Oyo eza mapapa oyo bayaki nango donc bayaki baza pe na machette machette na bango bayaki nango yango yo donc bapanzi ndako mobimba vitre nyonso bapanzi kane bakoti na kati ya salon basakaje salon nyonso ozomona basakaje salon salon nyonso eza sakaje nyonso makila oyo bozomona na se oyo basakaje oyo nyonso eza makila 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 nyonso basakaje biloko nyonso na kati ya ndako nyonso eza sakaje oyo entre ya porte ya kokota na couloir nyonso basakaje ok porte nyonso babuki donc awa toza kovivre insécurité totale. Donc makila aux chambres nyonso saccagé au nyonso makila bozomona au couloir et au compte à la chambre au nyonso makila mire nyonso makila na makila. Donc ils étaient bien armés jusqu'aux dents. Donc bozomona chambre nyonso est saccagé au chambre bapara nyonso saccagé. Bayaki na mission bien déterminée. Bayaki. Alors, bah situation ya boye, tokoki kotika la indifféremment te, il fallait vraiment bakonzi ba mona pour niveau insécurité comme na mbudi awa. En tout cas, comme la degré niveau moko intolérable. Libanga bayaki na ngo ba bwa ki ba vantage, ba terre nyonso saccagé. En tout cas, toujours senga mon conseil à moka. En tout cas, décision moko ezoama si possible. Donc c'est un peu ça. Donc nous sobaya qui vraiment la mission baboma procureur. Donc c'est ça. Maman Bolimbisi, est-ce que vous expliquez biso ndenge situation et comment la biso na moto? Biso tolali. Tolali comme ndenge tolala ra d'habitude. Tozana neve moko aza mosala nzambe. Na ma minuit ala moko azo prier na salon. Azo prier. Ayoki mouvement na portail. Ayoki babambisi jelo na portail. Amonya ngo clarté. Albam sous ba sauter mire moi no ala la kana guérite ba betie ba bandi ko ligoté né azongi ayé na chambre papa ba kuluna ba côté libiso. La première des choses tout on a bengi petit frère major na lobby benga ba soda ba côté libiso ya solo akimi ba ke la police kobenga ba panzani ba msou ba ke koluka ba soda ya GR bazana na terminus. Bamsuna la police po ba longwa wane za tout un problème nde ba ke pa ya ba soda ya jien ba tali ba fo ba zo ordre pa mo konsi na bango mais moko ye ko mona moye ka telemi awa ba koti bazokisi mwana na mutu bazokisi awa bazaki na ba machette bazai plus de 10 na ndako bazai na ba machette bazokisi mwana. Papa za malade ba kote zo tokoti ti na salle de bain ba ye ba buki ba porte biloko nyonso ti na kati ya salle de bain. OK. Ba ngima menacer papa nga na loti ka papa za malade na ko luka ko sécuriser papa nga na mwana nde tozoki ba bami ba biso ba machette. Merci. Ba ye ko bima na mwana ba komi na mwana awa libanda. Eba bimi na mwana tozaki na o pasteur wa bande ko prier. Yenda bandaki na bango mwa résistance. C'est quoi akoti na chambre? Ale garde-robe ke ekoeli yes ko na sa garde-robe so pe na chambre kuna yepe moya bimeza te garde-robe kilo nde baye na mwana nga na biboko bo mama na kate bobo manga botika mwana ngai nde baye ko zwa bazoni na mwana kati bayibi biso mbongo nyonso to yina ngo epargne nyonso $6,000 na basoki ko men nyonso kilo. Merci beaucoup. Ingénieurs. Merci. Dès ce qu'on est temps, j'ai rien à ma policier, bango ba panzana qui partout. Eh ba beti masasi nde ba bine ba kimi maintenant que mon lili bazaki pe ba soda mingi te
Merci beaucoup. Merci beaucoup.